balingi balekisa leader Amisi bande konanga iboyo kalisolo oyo très bien Vanessa Ken pena na plateau to lo mama sirene to ba simba te sina suka nga ko lo mama mama be kaka bande ko dossier oyo ezali grave dossier oyo eza munene ya blagité nazo sirebino leader Amisi oyo bozoluka bolekisa to senga Ken pena za ba jara bato ndenge wana e mo mutu eshofaka nango aza kwa mutuka wa silemba wana e musu eshofe nango asali makamne e mo pa zongi na ye comédien surtout azali sima ya maladi oyo bobwakeli leader Amisi comédien surtout aza sima ya maladi oyo retour à l'expéditeur ezoya kala mingi te bandeko na Ken pia na so le makamna ko na Ken pia yuso na Ken pia na ko mama série à travers cette vidéo de Tokoyeba réellement la vérité d'où est venue cette maladie. Il y a un leader Amisi. Il y a 11 ans. Tout ça, là, accident grave dans maman. Donc, ceux qui ont remarqué, il y a un tambour au moins, on a l'air moko nazo boité mouké. Donc, mauvais souvenir nanga où ils ont la ration dans la to maman et ça là on a passé. Ça là grave accident où ils ont la peine à l'ouah. Donc, on a ça là dans campus au moins. Bah 2 ans de traction, on a évité ce 8 traction, bah au Kangao ma colo au lali, na là bah 2 ans, donc si les lots, on a comme ça donc c'est ça, dans mon tour. Gloire à Dieu, malgré na coli nango, bah changai, on a campus hein, à l'époque, bah changai. Na évité ceux qui bango alo bali bende Congolais botikaka ko yokisa baninga mitema passe moni actuellement esobe azasko bien oui parce que ba téléphone comme ko lela esobe obakeli et ça mutema passe pendant que mutu mozo souffrir ba ça ezako bakangi ondoki très bien eza bien te botika biloko wana lobi soki yepe na makambo bo sala yoki mutema passe ale asali crise estomac akufi ale boko mo kusuko lela. Mais petit na biso leader Amisi aza petit moko bisika nyo surtout aya kapene ya bato suka nango abebisa kana ngana sengi to tanga pona nini pourquoi l'histoire a été déjà évoluée tant makamone le kaki est-ce que soba lobi ke arboa kele malade et comme makabongo soki engagé ki parole moke okomona voilà bato nyo surtout bazalaka na petit wana il faut bazala basala ngele pour na comprendre que mutu mususu uzokanisa velanga menzoka azolinga nde apoignarder voilà Sapona gloire na ye na komba Jésus Christ de Nazareth Seigneur banda kopesa kimya kolo Yesu Masia banda kopesa kimya antoa kimya ko utepai na yo le tout puissant na ngonga oyo na miniti oyo Amisi asala ki faut pas na douche ye moko asa ki faut pas na douche nde likamona sko bango ba bato ba scénario tala yo na mona ba sente bato ba bi ngadiadia papa ko selo scénario moko yo moko regretter to e banité bango pende ba leka wana ki azobela makam pasteur John Paboya ya wana OK ta bozo ba mbongo no sama kamera mino bozo mona ke ba patron bozo bo tanga obela ka komi ko boya ko tse so ba scénario to mona biso beto sala ngo to sala ngo a otango bandoki to ba monite ne za la commune bitumba siko wa ba linga bakata ngo ba zali de même makambe sama ngina sege. Dans les soucis de vous informer, divertir et vous former, Nouvelle Tendance votre chaîne met à votre disposition des applications radio et télévision. Comment installer? C'est simple. 1. Rendez-vous sur Play Store ou App Store. Tapez TVNT pour la télévision et RNTFM pour la radio. Pour répondre à vos préoccupations, contactez les bureaux. Merci pour votre acte de bienveillance. C'est compliqué, en fait, Abraham... Merci Banakin, Bana monde entier. Merci bien-être. Sougala café, logo na mêlé logo mais le logo est amabé. Il y a bien pour la panne technique mais ko sale la on ndenge amabé te sale la ngo pour na mama. A célibataire to lingi bino ate. So maka boma mokolo bala. Pourtant mzo ba produire ngo soute. Merci bien-être yango yo. Lukango benga ndeko nanga Alain Dele ye mutu
ayebi esika ko fournir yo autant que tu veux $35 eze belé na kati sobo melika moko de jour bien bémoroïde banini tout ça bilialia vanda musala banini et réparer au système ya break et réparer yo pe fonctionnement ya break de break donc et pe son fonctionnement ya bien to comme ba congolais toujours gagner ba match on va défaite pas technique en plein match c'est pas bon zongela eloko ngana c'est éviter de dire surtout ba pasteur bolingo mela boyawa bobenga pena alendele na numéro na ye pour bobenga pour bozeloko c'est important traitement poison anti-poison yango yo ne ba mususu meli yango avant okende obima o mela ngo ça 2 jours ata bateli loko moi cuire mon corps c'est bon oyo pe anti-poison donc soko ata ezana kati elongolango alendele mikolo somme n'habité mindele yango ba pese biloko ba udia po biloko yango bendeza ya solo mikolo ba tchaka poison à toi famille te à toi problème na mututé jalousie car do ba produit yango na ya anti-poison oyo pe anti-poison donc benga alendele à partir na ye ayibindeni oya ozwango nzambe na nga pambola bino mi batela mboke komi biete bato bakomi na jalousie oyo tozo comprendre de souté bana mike bazo kufa mikolo bazo kufa baotiana bana bébé ba poisson donc toujours zala nanti na ndengana nga na ndako c'est bon que Dieu vous bénisse. Le rendez-vous avec la grande émission page d'actualité sur Toute Info et aussi sur Nouvelles Tendances Télévision. Mesdames et messieurs, excellente soirée, excellente semaine, voulais-je dire, excellente semaine à toutes et à tous. Vous êtes tellement belé mon kilimabol en abisso, vous avez une émission nabino, page d'actualité, oyo, tout ça là, effort. Il y a cause d'actualité, il y a sur la semaine, comme les autres ont déjà lundi. Tout suba actualité tout autre aussi ça qui est en semaine et puis autre ko fongolé la semaine to sangisi yango to yena plateau ensemble on a invité na biso to décortiquer yango lo lenge bino bolinge la ramingi. Et j'aimerais vous choquer et choquer la francophonie et je veux que tout le monde m'écoute et m'écoute très bien. Dans le Nouveau Testament, il n'y a aucun verset où Dieu nous demande de l'aimer. On vient de nous envoyer une vidéo oyo vu que toyebite ezali ya solo oyo prophète Joël Francis Tatou alobi que na kati ya Bible na Nouveau Testament eza na verset biblique morote oyo nzamba azali kosenga na biso to lingaye. On nous a envoyé une vidéo mais tellement notre zui ba précision si c'est une bonne vidéo, une vidéo vraie ou bien soit basali montage moyen peut-être to ya na information auto ko maîtriser te yango to lingi na noté koya kolobela yango. En attendant tout ça la banquette pour na koyeba est-ce que un grand pasteur local à Francis Joël Tatou a koki kobosa na ki y a beaucoup de versets bibliques oyo na Nouveau Testament nzamba ko senga biso to lingaye nantimité ka koyi kobosa na te et en attendant biso na bino to banane ko sala banquette pour na kotala est-ce que esa vidéo na ye ou bien basaleli ye montage. Chez les comédiens, nous ouvrons la semaine et c'était le week-end de tout le monde. Il y a un comédien qui a pas si makasi. Mais pour Nani n'est pas un comédien entre bango na bango, s'accusera à tout moment. Entre bango na bango, yebani ba mabe na bango ne s'accusera ou comment. L'humoriste leader Amissi actuellement, il est gravement malade. Azali ko risqué basalaye même likambo basala na ndeko na biso artiste musicien Sege Mignon Maniata. Mais toko souhaiter yango te. Ensemble biso na bino bat bota la émission oyo. To le kapé na kusunga na nzira ya Losambo. Azana biso épiscopo wa Yambo ndeko Rande Kita. Nous avons tellement beaucoup à parler. Tozana makambo belé ya koloba. Nani ayebisi batu ke ezali esobe nde azali na en tête ya maladie wana o ekomeli leader Amissi. Ndeko ken mpiana
makambo lobaka ozalaka na ba preuve ndeko nkene mpia na makizembe makambo lobaka oyebaka yango to lotaka yango. Mais pourquoi to zongi kaka na vidéo o esobe ya lobaka que leader amisi esoka yepemeni ya batu il faut kaka abe banana batu wana. Mais vous oubliez aussi que na émission o eleka et pas yande konabiso à Vincent leader amisi aloba que azoka déjà problème na âge ya ba 10 ans 11 ans. Et là on a sepelé la analyse na biso parce que avant ya ko traiter avant ya ko analyser sur un sujet tout ça là il faut ya ko se renseigner pe ko so ba élément moko valable o ko pe ça équilibre na mambo tukoloba. Merci na équipe technique nyonso costaud o sali ko sunga biso na tongo ya lelo. Merci na Gédéon, merci na Jordan, merci na Baudric, merci na Corneille, merci na tout le monde, merci na assistance ya papa Alandele, merci également na batu tout ba ko landa biso mokili mobimba. Episcopo Wayambo aza elongo na biso na kati ya plateau na mukona lelo bien que yebe santé za ko déranger. Yeba za comédien boye baka. Santé ba za ko déranger. Toso yeba te azobela maladie nini lelo avant hier akedaki na 3e hôpital. Toko yeba te azobela nini lelo komisuo libumu pasi. Na ebité makambo ngona ba comédien toko kende nango wapi. Episcopo Wayambo mbote na yo. Mbote Dona Konde, le grand journaliste. Merci beaucoup. Oza ko be la santé za bien te boni sikoyo. Ah, nzambe kam ta batela tozo bela mais musala eza ko la kisoda. Très bien. A toza malade mais faut continuer ka ko sala ngo mais toza toujours wana pona ko kusungara peuple congolais oyo azana besoin ko yoka ba makambo to nimela bango lokwa mateya et kusungara bango mingi vraiment. Très bien. Merci beaucoup. Alors équipe Osungangai, nous allons prendre la première vidéo. Total Nini et Komeline de Konabiso leader Amis, l'humoriste congolais, qui évoluera en France. Nini et Komeline leader Amis. Ensuite d'abord la vidéo de leader Amis. Et puis tout s'est retrouvé juste après pour accueillir Nini et Komeline. Problème, il y a maladie, il y a diabète, maladie, il y a sucre, topé, azana maladie, pour quelconque dans zana nazula papa. Maman ozala na poto mundela bomba raté hein bon sona na diabète pourquoi pas uzula un traitement mon buto allemand zela biso to si sala bon bobenga bandeko bobenga biso na appel maman ba ordonnance ni na bima hôpital yango yo tu vois ni yango yo ba ordonnance na tu vas scanner signé hôpital Villeneuve Saint-Georges yango étiquette nazana ni antécédent rapport médical maram nyon chez ni antécédent banana ya poto première fois na hôpital na écoute na déclarer l'air moko so na ya munene em so na bisa médecin traitant na munene wana bisa ngaka kaka diminuer ko lia na bi anga na ko tika fufute elo kaka to sekana ya ngwana ni antécédent lo mote leader Amisi quand même oza mutu ya bato. Depuis que je kama oyo et si ozu visite na WhatsApp on a appelé wana diminyaka élimination hein après oui apozongi est-ce que leader Amisi depuis ozu kama oyo pourquoi biso à part noko liandina semic national na maître Vander oto ekotala yo est-ce que ça na ba comédien ou ba collègue na biso topé ba journaliste ba chroniqueur ba tebele songolo pakala ba relation ba ekotala yo bandozu likama maître Vander merci beaucoup ngana e ba ka ba maître ba kena na ma place maramba bitumba ko keko bundisa mais maître aye na place ndeko na ye azo souffrir et puis première fois na ebiete aye ko ya donc bolingonde yango donc maman meta to solo la ernyoso président Mimi 2 minutes solo la ernyoso président Saïsaï président Ansuluzolo président Mike la Duchesse to solo la ernyoso bande comme sous ba yebité ba roye bango awa na yebiki après awa ndé na ozo appel ba komilanga mais leader Amis est-ce que tokoyeba osambela ka wapi et puis père spirituel na yo azanani est-ce que oza chrétien oza bouddha oza musulman oza na religion ni en fait naza chrétien pas pasteur de la foi ngai pena na bandi église wana na wana bandi na quartier 7 na ML wana bandi pena église biso to ba première promotion
nga namoni papa de la foi komata na ye ti azokende donc papa na ngai wana. Mais aussi déjà appelle à pasteur de la foi dépose likama. Ouais, na bomba ki papa li dit na bomba ki tant namoni grave na ko bomba souté. Donc avant yo commander na tindela ki message namoni a répondre ki maintenant na yo ki angote. Pour na ko kana pe aussi ba téléphone té. Bandeko ba benga so amona répondre té douleur. Na la la depuis mardi. Après avoir suivi ma réaction, soit réaction, il y a un économiste leader ami si Oazali Kopé, ça un peu explication. Il y a les Camerounais dans Zakobela. Dans les pamba karaboye, dans les vides karaboye. Moutou le collé bandi kovimba, le collé ça la sous-souté, le collé zui paralysé, on ne comprend pas. Et puis ce que pour Yambo. Merci Donakon. Olobinini. Bon, Congolais, nayoka Congolais mawa. Nayoka la Congolais mawa. Congolais aussi ni lecture té, Congolais autant na été, Congolais ligne na commis changer té. Makamu oh jamais au grand jamais bakolo baké eze sobé. Très bien. Au grand jamais mais Congo na komo na ngolo ko comme ko mboka mo to sande théâtre. Oh biso nyoso. Donc toi théâtre donc de basali biso scénario moko boye to sala makamu na ko dona. Ngala ko linga un jour to sala no émission pona sur mboka na biso to lo ba point mo ba okanga biso. Émission na eko ba kokanga biso lobi na ngo. To lo makambo Congo. Tolo ba mamba Congo penza donc c'est-à-dire to kundola ba makambo ezake mboka mseko bineni to zolo ba ke to ligne changer mais to sala makambo échanger ngote. Très bien. Mais biso to ba en tout cas Congo eko changer yo zelo ko mona mais makambo to sala ya makambo to fina bina Congo na kingo poto boma yango eloko moko te to ko sala lokola action o eko changer Congo. Mais biso to lo ba ke eko bonga bien mais bisael na biso eza ko to fini Congo ko kingo pena to lingi to boma yango parce que to komi na tango yo mundele amemi classe makasi na ba téléphone eti na ba téléphone oui na ba TikTok na ba ni otanga pena même oyeba ko tonga chemise te oko ne kolte otongi chemise otongi kananda même oyeba likambo to ko sala ngombala moko mais papa na tala ki émission ya esobe na nani oyo na nani na bazaki na vie de loin ouais ba ça l'émission pas mutumo bika tala leader amisi alobi boye maman esoba linga lo mutabité quand même asengi pardon vide la confirme oui asengi pardon soba bi le quoi asengi pardon pour mes athées n'habite so zaki na émission mais ngala tala kiango abin le quoi asengi pardon pour mes athées na limbisi eza problème té likambo ndemo ese le kaki ata muta azu malade na ye comment boko bana ko imaginer que esobe botana no CV esobe botana vie esobe ça boka na tan ndindi malade c'est que bobi na mine esobe ngote. Très bien. Attaquer la rivalité makasi. Na mettre pas écoute papa abotaye na théâtre. Abo kele ata maladie ata malaria. Balonga bakena ba vie gaou na mundweri. Personnel. Abo kele bango ata asaka et so bazaka sir na yemo. Le problème bazaki na ngeza problème tout côté mamba théâtre. Ezaki makambi ya émission basaki na mama Ida. Voilà. Ngai nazo regretter mboka o ezo salanga pasi makasi surtout ba théâtre. Bah comme le cola, bah ça la moi politique bon na carte théâtre. Donc bah l'ingénieur on changer té, bah liko yokaté même si toi ça ben mission pour na côté à bango donc wana kutu to ça musala punda kutu. Donc bah on surtout ça mutakufi. Nenga bazo bota makam. Mais moi regretter. On regretter. OK. Pulu la kufa awa na moni ken piana tangi pulu la kufa awa. Mais makambo ba bimisa bakanga kokondoki. Ben on quitte avant de recommander na makambo ya ken piana. Moi je me reviens totika na makambo ya esobe. Ni ne sali que lelo ba comédien ou bien mokili lelo batiki fiston sai batiki Ons Luzolo batiki ba artiste belé oyo bazalaka mingi na leader amis ba ekotanga kaka kombo ya esobe. Pona nini kaka kombo ya esobe? Ngana olinga to na no vidéo moko peut-être ba aussi da batala yango mais to rappeler lisusu bino vidéo ni ne tindi lelo que batuba kanisela esobe makambo peut-être aza le dernier comédien oyo ba swani ou bien on va discuter ou bien on va qui na moi divergence d'idées na leader amis. Ensuite d'abord les propos. Il y a phénomène esobe leader de rire et puis on se retrouve juste après. Mais petit na biso leader amisi aza petit moko bisika nyonso tu aya kapene ya bato suka nango abebisaka na bato so bomoni ye mikolo wana komo kangama na bino bokangami nazoloba ba artiste comédien ebele bayebi yango c'est problématique
soki mwana wana kangami na bino yeba ke suka na oli kambo ekobima biso to ya projet na biso ya les ambassadeurs na Rancia Coquiel Vie de loin nani fille de ouf Mimika Bongo Aïda et puis na projet autoluta ko beta Maribel Atoyaki mais petit wana bandi oyo tala biso kara neti mutu moko boye ayambi bande kone ba uti Congo tozana to monite to juillet to cotiser na projet ça biso est-ce que ça projet wana asuk ça projet te abebana na batu nyonso surtout ngane mutu na komaga mutu ya kobongisela bango makambo nazoloba ba ambassadeur tout bayebi on se comprendre c'est un petit naïba raté obi même koyebana ou bien succès tongenge baluka ngo pende ngwana te ngenge obiso to sala to luka ngona musala ngata mukolo moko te mutaleka na télévision to yamba bactère nanga bactère na ba sala émission que toi na problème excusez-moi na lobela likambo ngo to le kambala moko petit wana auto sala émission nangola na mamoido que mamoindo azala na souffrance mamoindo boye ba uzo ba numéro na yi ya téléphone akopesa alors tant batu wana ba kobenga mutazo souffrir bando benga epanai donc ça dit mutu fa mutu wana faut passer par yi azo kongola bala a créer cop a uzo bala après alia kana mitu abat auto sala émission na ko bilale. Oui, soka osala na bango pomte, mais biso na list boy makambo wana ezate. Pourquoi sali na mama Ida? Parce que mama Ida c'est aza mère oyo bakola côté moko. Ana facilité ya ukosa mama asa sa mama Ida erreur. Oyebi ngana bengi na téléphone. Nabi amisi. Ngana na vena. Problème nini oyo ko sala émission aboye après na ba commentaire bato ba koma koluba la di esobe boye biso to to bana groupe na biso na bisengo na ba pasi yo ya ka kosala ni na katiwa o te président pardon mama Ida nde mutalobaki alinga beta bato apoto matolo na sala émission ndengona po bato apoto ba sunga ingabi mais quand même yo nde mutu salisi erreur parce que yo eza idéologie na yo osomona ata ko beta matolo to boyite mama Ida za wana za na ba fanatique aza mama Ida lelo yo so aza na besoin ba aider ba ko aider mais ko créer cabale comme ça boye penda obike ndako à $20 et puis ngana sui na pese lio 2 mois nani ko sunga mutu eza yango wana ti siko na kamanda kuna biso mama Ida asali abomi mutu te abomi mututa eza miss ndem tasal CRR parce que amis a créé cop yango nazo ça tant yozo ça yuna miss boaka bien sambusi mais yango na tant mutu ala kisio ke aza bien na yoti siko yango moninga na eko expliquer batu ke ba comprendre que batu na yena no problème nini est-ce que ezaka ko luka gaz to ezaka ka po bata la émission na ye to ba landa ye belé je ne sais pas po ya lobinanga to la kina mama Ida ça va matolo na bango mais so eza matolo ngo ekomi pena na niveau wana eza salité makasi ko unisa mutu loko angala di esobe ona na problème na batute batu na mama Ida sunga na yeto za na problème mama Ida benga combien de fois baninga na union surtout na kati ya groupe babi mais mama Ida to so comprendre pourquoi ko ça les loko abu ozo comprendre mais batu nyo surtout bazala na pechuana il faut bazala basala ngele basala ngele pour na comprendre que mutu mususu uzo kanisa venanga menzoka azolingande a poignarder voilà les propos ya esobe ensemble na bat bolanda biso episcope wa ya motolandi yango donc c'est comme si yango nde tindi batu na ba comédien na batu nyoso ba communauté mo ba raisonner les sobe mabe alors ba popo wana ezaki malamu bien lolengi eza bongo te dona na sengo to tanga ndeko na ngai no momo mamna loba na yo omoni mundele soki poto lele komi bongo ndenge ko mundele saki be fort mundele etidia ki na domaine nyoso avant muto embrasser on fa tanga nanu très bien atoza na talent nango atoza soki na poto ningo teka mikate ba boya te même soki na otanga voilà que ça formation mais oui très bien
Parce que c'est très important quand on a un client, on mindondo ezalaka. Au moins makambo to mona na bana moto, so na tunyo to za sincère. Est-ce que bana moto bana éducation ou ba ke basa tana mukete pour la nini? Batani na bango lokote. Mutu mo azuye ka na terrain green après ce que tango aya comme me mabatu. Na makambo zo sa client. Ezo kokanate. Na lo lenga za ko tambusa. Na lo lenga zo tambusa ezo kokanate. Bien. Parce que to linga to comme maloko mindele mais makambo to seza ngwa mindele te. Domaine tout mutu to so ko embrasser ngo sans ko tangela ngo. Oh, tu as une éducation, tu as une famille, tu as une société et comme tu as une très bien. Pourquoi? L'histoire a été déjà évoluée. Tant que est-ce que Soba Lobi est malade? Et comme Arabongo Soke a engagé qui parole moke au Komona. Voilà. Au Komona. Nakosa eloko neti godem po ya otolo ba makambo at voilà abi soki na ndako na ngande babuki so babibo okomona yenda la kaneli a soki le kambo sami to ya godem po sa kana ki déjà le kambo que so azaki pasteur ata okete wana mosala nzambe ko kene kutu te abi ndako ne c'est comme ça na besoin ba futa so ba futi te to komona makambo ko salama très bien wa to na ba proposer direct que alobi akaneli mais est-ce que sobe place ni aloba ki ba mécontentement na ye par rapport à l'émission pour éliminer ça qui est faible. Ouais. Moutasala pas non début sur ça là ça la nouvelle tendance. Parce qu'on a l'équipe de la télévision, bon là ça n'a que foutre dans moi $10 non qu'on foute la moitié. On a banyongo. Allez bataille sur papa Alain, ba mon sur na jabu na kati, ba mon papa na zandoki. Mutoko épiscope pour alobaka bien asakana yo tout ça, a qu'on foute dans quoi $10 té. Et puis on va foutre a qu'on foute en tena qu'on pour na kinkole. Na kinkole. Kuna sikeza okotaka mabaya bo papa beti anga ko vaina yo mukolo ndako yeba mukolo lupango yeba nite. Très bien. Sikaza mutema mabe makasi. Ya mwelo ko saki sobe pasi. Nda leka ki habité biloko aboza yango parce que soki bo sali bi enquête bo la de la makambo ba propos bi mangi na émission na em somo na makio na pesa na kati. Très bien. Ngakute sobe omoni bango poka balinga ko sona biso te basana biso te eloko fa ya noka ba bulletin de paye na soka futa bango voilà aleka ka brandir oka ke no mama ida futa maka futa ma $100 tala papier yango asigné ki kutu yango futa do soka futa yanda kuna soka ya $20 etali nga na bi mama vie na été combien de misère to mona bango basala ba succès na ba gloire mais baza ba bola moko numéro 00 est-ce que bazo mbongo te bazwa mais M Sundenge ya ko gérer ba mbongo ba kokala moko gérer mais comme ko fini sa patron par rapport à la gestion ya yo moko on se comprendre alors les cambosi évolué parce que et sobe ba sa ki mission na vie de loin na zolo bango bien ba to batala ki yango ba ko confirmer ngo ba tuni nani amisa senga ki pardon et sobe ah bon senga ki abi ah OK so senga ki problème ezaki donc et sobe ya ki na télévision juste aka pona ko démentir makambo oyo acteur na ye aloba c'est là qui te pona omoni na bizali to yebani omonta ka bi petit wana zaka boda donc to yebani na bizali OK pour à part ko jouer makamba théâtre to ça pe na bizali na biso to zaka nga ba famille to uta na ngona banda kuna biso net makaya azaki mukola ya kiati to ke to lié na asali ngote makaya azaki so botie biloko bonimbo lia omona azu so be na bokela soi biloko nyonso o bolimbo lia pena sérieux za makamba théâtre te abokela ngo so toto mo minutu bosundelo ya lia ngo nyonso eza biloko to yeba nango très bien le bala ba comportement na bango yango tanga mona likaba bike mwana wana mais ngai na juge ki danga likamona pona ndenge ya juge la kite mais et ça la qui est bien té très bien basaki na événement pe bazoli na ba kende poto basaka malamu ouais ou frapper koto yo oh non afuta ba tout bien té tout ça et ça écoute la mouton déjà bandeko faut ça la nani l'ité ya kanda je crois ça la vidéo mon gazo c'est que so ba bika futa ba tout bien té exactement oui tala ba via banani et comment ba attaque mo ba comment ça les attaque mais toloba to kene to zonga via ba comédien na bozomo nango so to to ba non na vie na bango nde ba vivaka ba ça spectacle était mbongo bozo futa ba tout théâtre les canapé faut filer théâtre boké pena bozu bo louer caméraman bozu monteur bo sali makamutu ale boké na TV boké l'exofélé puis na ba chaîne mususu kutu il faut futa sous diffusion à la fin du mois lisusu bo futi diffusion sko po bino bo futa ba terni nous sommes les Kanamboka haute mais et ça na loi o epekisi makambona il faut chaîne à produire film naie pour batouana ba survivre. Mais ce que chaîne a proposé, non, avant le cas, vous foutez $200 par mois, $100 par mois. Vous salez les personnes film et ça la mawapi. Ata go qu'on dit bango. Ils ont le sens, il y a un message dans mboka na biso. Mboka bazo protéger biso te. Mboka ba tiki biso bazo ba exposer biso ko na kati ya jungle mo boy.
siko bango bactère oli ba vanda ba gérer ba makamwa ta makama muke mutwa dona amisi asala ki vidéo alobaki kazobela malade na bela abela da malade lokolo non comment qu'on après mutu moko ebisinga boye amisi asala ki faut pas na douche ye moko asala ki faut pas na douche nde likamona siko bango ba bato ba scénario tala yo na mona ba sente bato ba bi ngadiadia papa akosa le scénario moko yo moko regretter to e banité mko msupe to ya perdre peka mutu kaka boye mutu pa kufika boye et comme so ezaki nango scénario te OK yo ozo qualifier yango scénario ke na qualifier esika zo belela na yebi makam na ete mena bito zape bata ba scénario ba ko longo na dimension o ezaki wana ba memengo na world c'est lo bango world poko lo ba ke sobe na bimisi lo ba ke sobe mtabwa keli. Merci beaucoup. La technique, nous allons suivre cette vidéo. Ndeko na biso ken piana ne bandeli émission na tunaki est-ce que mambolo bakozana ba preuve nango alobi azana ba preuve est-ce que yebaka yango alobi ayebaka yango ensemble na bino so botala kite na ba ope batala ki totala yango sima tozonga na plateau balingi balekisa leader amisi bandeko na ngai boyo kalisolo oyo très bien bandeko dossier oyo ezali grave dossier oyo eza munene ya blague te nazo asire bino leader amisi oyo bozoluka bolekisa te osenga comédien nyonso tu oyo azali nsima ya maladi oyo bobwakeli leader amisi comédien nyonso tu aza nsima ya maladi oyo retour à l'expéditeur ezoyakala mingi te bandeko bato batindeli babengi ngai ebele balobi Ken Piana est-ce que leader amisi asala baisse ou leader amisi vie eza danger bandeko leader amisi azali kobela likolo eza ya kovimba lokolo ezolongwa baposo David bandeko comédien oyo azali nsima ya makambo oyo rapport esi ekei epai ya prophète Emmanuel Dodi boyebi prophète Emmanuel Dodi très bien boyebi prophète Emmanuel Dodi très bien boyebi très bien nasenga na comédien oyo azali nsima ya makambo oyo bandeko mutu akokufa na dossier oyo ya leader amisi baoyo baozelaki leader amisi akende mutu azali nsima ya maladi ya leader amisi ye moko akokende bandeko tolanda na video oyo bandeko batindeli ngai awa est-ce que esika nyonso tu ayaka pene ya bato suka nango abebisaka na comprendre que bosi bolia kululu oyo si bolia aza mutu ya suka oyo bino bosi bolia na théâtre Fisto Saisari yo mutu ezalaka na esobe soki bosala association ya kolia bacomédien ya ndeko na biso leader amisi turo oyo bokoka ye te turo oyo bokokoka te bandeko na ngai mwana bato aza na tala boye je na bato aza na tala boye bolingi bosala ye baje naza na 3-4 commentaires ya kosala te otunaki soki na lobi yango na télévision que ezali esobe ake même trop loin pour dire makambo bosalaki na pululu rende quitte à toi la parole yolanda Ken Piana oh ali boma te mutu muso akoza liboma te akoza msu na baner mutu muso akoza liboma te msu ban po baner ezaka moko na période moko échauffé yo mo petit ki oza no mutu normal solo même peu classe mutu muso atangi classe mingi mais mutu zaka na mutu mo tutu na bandal mutu ne ayebi anglais ayebi nyonso même mo mutu échauffaka ye très bien batu bango mutu bo muso aloba ke no mikolo bokanga mutu na ngezo chauffer bokanga na lobate Ken Piana za ba jara bato ndenge wana mo mutu échauffaka nango aza kwa mutu ka wa silemba wana muso échauffer nango asali makamne mo pa zongi na ye nga Ken Piana so aloba makamna ko na Ken Piana yuso na Ken Piana ko lo mamba série Vanessa Ken Piana na plateau to lo mamba série to lo simba te sina suka ngo lo mamba mama be kaka Ken Piana za modèle te donc makamuna ye wana to considérer yango te ata muta considérer yango Ken Piana so Ken Piana ye ko pesa vérité en tout cas na ko ndima ngo na ba doute parce que na yebi CV na ye na yebi ko Ken Piana la tanga be na cimetière cinquantenaire oh Kening ba image ezali
azuinga bibo botala oyo yeyo pena muto pululu nenga kufi wana soki muto ayebaki ba secret na ye ba compte à banque tuta eza yeyo mutu bo après que ne ba chose ba yelinga tela ba caméra tela makambo lo banga na bi compte à banque pululu ba tutozana pululu e bota kutuba makambo pululu azangena ba ninga na o baze kotamwa na bango tan basaki e pa sai sai mais biso bato tozana avant sai sai bango ba yebaki peteke tozaki atanga kufi ba valeur ba tino sokomo ba mutu nende yeyo très bien alors bato bazangena pas sai sai ba komo kozonga sima komo comprendre que ba na bango ba pirate ale ba komo lo ba o rande yo lo baki mabe ba musu ba lobisanga te tilelo musu ba lobisanga te ba kanisa pululu azaya bango mais tant que vous avez pena na histoire bana makombe bazalaka te et puis tina suka akufi na maboko na biso moko ba moni ke ale komi oh non ya lo ba mabela matanga pulu na lobisaka ete o lobisanga te na problème o lobisanga te na problème le comédien baza batu mabe mo makamba Ken Piana loko ebibi na munoka Ken Piana déjà za lokola ezoko journal moko ezaka na victoire na bosani kombo na ngo ebibi na journal wana ngana ondima ngote parce que il faut miss ye moko tanga mko et puis soki boko tambola boya kisasa tokene na bino na sobe tokene ko tambola baloba ke sobe mutaboka no manende biso tondimi mais jamais je vous dis eza na ngo sobete leader a miss na ngazaka prophète na bisaka yo OK na prophétiser leader a miss yemo ko sala vidéo a koleka ba ke sobete oyebi tango vidéo le babokela ki tango ba balesa ke poison batu nyoso ba eza pululu mutasaka eza pululu wa na vana na eza achele poison na braza na vana ndako na taka bo shikwa ye ayoliaka linu kwa we pour azana muto ba méchant makasa oliaka linu rande tokono pas Charlie wana vidéo là na tonde tokono pas Charlie na tu ngaku na vitaki yango te wana réseaux sociaux et bando mata na taki yango to ni na ngosusu otala ba oloba ke ngam na tela ki nini tout ça fa to kenzo caméra to kende o filmer ye aloba ke zanga te parce que bato ba oloba ngamo to so na ye albi ke yepe kuta ebite nani muto aloba ke ngona zwa caméra to kenda na ndako vidéo loin rande ni ngana ko jani mutu nanga tuza to ke kuna puto soli na biso misa to likamu kitoko to sali pe vidéo nde bato ba kome ko changer maloba po ya beta lisolo ke to zakana baninga to zakana tu soki na braza tout ça to zakana nani ya zo beta le masolo ne to kina nani ale ba sali histoire ba bongisa ngo bi komi o pululu mutu asala kibongo mais pululu la rotela même sobe na bozoba et sobe bo bi comportement na été biso na milieu na biso théâtre Mouto a un respect à ça rappel succès le rôle est sobé azate très bien et sobé a un succès fait femme et homme a un succès mais à pesaka mutu nyonso respect à teke na place nanga na zoba na bino ngana kena makamsu to na lumba bao toke cop na basali cop na bango na zakuna tenga za na lumba bao mais tant basili si abengi pena bureau bo pesa rande mo eloko na kamo ta sutuki abia moni quand même ndenge makambo samia zo apemo eloko alukela bato ba problème taza pe respect aye ba kotsa mukolo na place na ye leki na place na mutu nyoso na place na ye parce que ndenge makambo ezongi que ba je bosalaka na pululu bolingi bosala ngo susu pa leader a misiko wana bato a réseaux sociaux bango batala makande wana bango baza groupe ebele baza na ba manike baza groupe ebele bango soki ba fingi mutu ba otala ma ba lobi ma ndetse nga beti bongo omona ba vie okende belé très bien biso ba tolo parce que vérité makambo ndenge zali même yo mto landa biso keneta pa ngunza moko za pemeno ba biso kezala ngo sobete asa capable ko boka mbasu ba boka la mutu mbasu mutu aza na succès mutu azo déranger yo ami so déranger sobe nani et so bazo kendra poto sa makambo ndenge lingi ami so déranger te et ça ka mission ba salaki et so ba sepela ki nango te le qui n'est passé là qui déjà olimbisi asa limbisi c'est sila nango so ba to ba remonter kaka histoire ya ko so makambo le kaki wana po ba latisa mwana ba to ber mais apparemment maladie yango ya ndeko na biso leader amis ezali ko risquer que bakata e lokolo na koyoka ndenge explication ko pesama eza ko risquer ndeti maladie yango bakata lokolo parce qu'actuellement côté avant comme mopende wana so eza ko sala te donc eza lokola na mo paralysie mo eza nango paralysie te c'est comme si eza ko risquer pe bakata e lokolo ndeko na biso leader amis l'humoriste otoyebi nzamba sunga e kaka parce que ngana yebi mutuma ko souhaiter mutuma bi azate très bien to moni ndenga tsango na réseau ngaku na yake awo ju mona ye awa na mwa bande na ngaya moni so batio traitement bakanga mo elo mo pour makila e maté bon na bosa na yake yango pe na ye awa to kuta na Corneille e singa loko na liga ko mona ngote na bisete na moni pe na bo émission na le kaka pour batu ba na obela jamais yo na longo na tepe meni bango pe ne baleka wana ki azobela makam pasteur John pa boya ya ngwana OK
tant que vous avez un bon, vous avez un caméra, vous avez un patron, vous avez un patron, vous avez un patron, vous avez un scénario, tout le monde. Vous avez un salon. Mais vous avez un salon. Vous avez un salon. Vous avez un TVTP, vous avez un salon. Et tout le monde a un salon. Vous avez un salon. Vous avez un salon. Vous avez un salon. De même à ça mangina Séguin est malade batu ba komo leka que Séguin est malade ça danger yoko batu bisebe chez baleka non ça bien surtout mususu na komo on ça Séguin so bonige muto apesa journal en français non Séguin jaloux bali ndoka muto na danger Séguin bali ba ça non le corps ba quantité non ça va mais c'est surtout oh baza ba soutien ba prière mon neza bo biso no so ba comédien to sangana to bondela afin que mabe comme la ndeko na biso leader a misité nzamba za capable ko biksa mutu to ba pasteur abinene o bokumisaka o musubo yebi wana bo pesa ba requête ba sambela pour que nzambe asa to melaka kisi be mutabiksa les nzambe très bien donc nzambe so ba okata le courant ba okata ngote rende kita épiscope Wayambo merci beaucoup alors estika nini place nini maladie o ndeko na biso leader a misa beli na kimukolo lelo euta wapi. Beaucoup de personnes balanda qui déjà vidéo wana na koyeba provenance ya maladie na ya lokolo wana. Est-ce que les locandés risquent que bakata ya lokolo ou bien c'est quelque chose qui datait depuis longtemps. À travers cette vidéo, de koyeba réellement la vérité d'où est venue cette maladie ya ndeko leader Amisi. On regarde cette vidéo et puis on se retrouve juste après pour vous dire au revoir. Mauvais souvenir, il y a Vinanga. Et ça, là, on a passé. Nazala, je pense, n'a pas 11 ans. Ouais, n'a pas 11 ans. Tout ça, là, accident grave dans maman. Donc, ceux qui ont remarqué, il y a un au moins, on a l'air moko. Nazo boité mouké. Donc mauvais souvenir nanga ou ezala raso na otala to maman et ça la nga passé. Ça la grave accident ou ezala pena ya liwa. Donc na sala na campus au moins ba 2 ans na traction, na évité so éviter traction, ba okanga o makolo likolo o lali. Na lala ba 2 ans. Après ba poté salio na Congo. Donc mauvais souvenir ya vie nanga ka yangwana. Na na âge à 11 ans. On a eu et puis douleur oh na banda yoka donc tilelo donc c'est ça gloire à Dieu malgré na kolinango bachangai bon na campus hein à l'époque dimanche bachangai na éviter ceux qui bango bando bali bende mais ça peut na libende té bachanga na kola kanango mais ils allaient de temps en temps ernioso toujours à l'hôpital ba changer donc na niveau konanga droite donc ils a vraiment une cicatrice moi même ba bande ko changer ngo et puis il y a que comme na série moko lisusu tant na komo lukambongo ngamona lukambongo et aka obota lisusu tumeur parce que loko na bachaka ils allaient pena yangote yaka obota mais ba ibisanga kaka ilo moko iloko yo esimba na mboka libanda yango monaka na sala ki fort nyonso nakendeka mikili na ki Afrique du Sud kuna peta na comité mana za epe mutasika esenga pe fo bana futa ba possibilité pena izala pena te mais na niveau na biso to na oncle na biso pena sunga ki biso pa zalaki abanda ko biso maboko asutena ki ngape tina suka et l'eau qu'on peut mettre au salango na Afrique d'ici mais simbe na ngo penaka ate simbe penaka ate gloire à Dieu tant na continuer mikili kuna penata tant na koti kaka première des choses bilan de santé tant ba moni place wana ba sali to koti ba scanner ba sali ba nini déjà ba oui non so continuer ki ba ko kata o likolo donc na soit ki siko ba traitement approprié place wana basala ki bako sana lesquels sont dans opération o eza tilelo pe na kenda na ba visite donc yangwana donc iloko esalema banana 11 ans mais tilelo na zonga hôpital donc bref surtout comprendre le logo motiva leader à misa qui est des poteaux ezala ki yangwana parce que ba mona Tour Eiffel exactement na non boule ya Belgique non même pas ils ont ni famille nanga mais
na yoka ke lomo ba métier ba lobaka eloko oyo à la longue bako kate likolo à la longue bako kataye likolo mais na niveau ya poto ba tritango très bien parce que loko ani tikala kanga tina lukaka mbongo objectif na ngezalaka na kende prévané tant que na komi basali yango très bien basali yango très bien malgré à chaque fois na kendaka kaka mais na niveau na biso ya poto batebele basala kerere toujours ba assurance médicale mais assurance médicale na biso eza ozo futate to benga ba semi au futate mais arriva kana ba kisi mususu na makamu mususu au futa ouais eza remboursé te to benga ngo remboursé te siko na ba kana ngane ke komaki na kotaki lisusu na ba association eza ya ba handicap na cadre toujours na zala bien suivi na kotaki yango ba soutenir ngapi ba meki landela donc jusque là pour ozo soutien moko boy o leka lisusu na ba intervention o ba sala nga ezala ka fo o leka toujours par association wana ce qu'on a makambo pe les changer tout comme l'air mo ekomaki na niveau mo ekomaki leti tout mo ba sala nga isenga il faut somba eloko na bachaka donc isenga il faut somba na somba na ngapi toi de en Europe to luka mbongo et puis mamba santé attends un handicap attends un problème tant que monde l'a déclaré handicapé donc c'est-à-dire aux amis va déclarer très bien tu vois mais il va kaka toujours surtout ceux qui ndemozo sala ndemozo kotsa mbongo donc au futa vraiment ouais mais maman zora na choqué hein non maman etikala na colonne mais malgré la gravité mais moi problème n'a pas invité on peut maman et déranger à été n'a pas invité pour mon maman ata ocha caméra et déranger été au moins na condition na ye na ndenga zaleleli azara na njili kuna ouais na njili donc là zamba sala moi grâce muke na zana bandal et pas nanga OK maman za njili OK azana njili en tout mais cas pour le moment le coup là faut zala na ye azana ngesika moko na bandal azana ngesika moko ouais na bandal ouais OK en tout cas maman to pesi mbo ti place azali soki nzamba osungane olobi to kocha micro cha caméra asala témoignage ya mwana na ye amisi et osala biso bien makasi amisi père de famille ouais mère azakuna papa bana belé na boche belé ouais na boche belé bana na kino nire et voilà je pense que déjà bino moko bo comprendre bo moni pe boyoki ba commentaire bocha et si kani ni place ni maladie ya ndeko leader amisi et uta ndeko rende kita je pense que ndenge to kende l'analyse na biso d'une vidéo à l'autre ba comprendre nini eza koleka na communauté kombo esobe ko sambwa ndenge nini et voilà la dernière vidéo ba comprendre peut-être vérité que ndeko abelaka déjà ndeko salaka déjà accident yango peut-être des alicos ya maladie azako bela lelo qu'est-ce que vous pourrez congolais botikaka ko yokisa baninga mitema passion moni actuellement esobe azasko bien oui parce que ba téléphone comme ko lela esobe bakali et ça mutema pasi pendant que mutu mozo souffrir ba ça ezako bakangi ondokit très bien eza bien te botika biloko wana lobi soki yepe na makambo bo sala yoki mutema pasi ale asali crise estomac akufi ale bokomo ya kusuko lela ndelo wana senga video ya mukuna si mari misamo azalaki awati o ndumba tango akufi bolati mitumpu boye kolela eza malamu te to se soutenir vérité to lobaka vérité lokuta to ba lokuta réseaux sociaux ezali sujet ya lokuta te to pe ya kofinga ka batute to pe ya kosakana batute mais réseaux sociaux to ya kango pour établir ma vérité pour que to sauver bateau parce que bilobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira obi moto aza lokuta za na minyolo na côté est-ce qu'on a bani ponga za episcopo na ko banoter moto oyo azali na lokuta za na minyolo très bien c'est pourquoi bilobi que vous connaîtrez la vérité na bi bato be bana minyolo mutu so telebo ana santé azo tambola azolo ba pe makambe bele mais ana minyolo po makambo ba lokuta za na vérité te ba politicien tala mboko ndenge komi na banda ko ba na introduction makambo mboka oyo dona konde terrasse ya munene lobi ba yeba longoli ba bidon nyonso ba tie mupanzi et les 3 jours ba bidon zongi su wana pour ba chaki onka pemeni to komi su lobi su ba sa ba luka te ke ndenge nini bidon ko koma kuna te très bien ba luka ngote so te gouverneur azo sala ti o monte ba kiraki
Oui, après 3 jours. Et c'est pas mes sous-sous. On saute à la bateau. Oh, bateau nigno. Oh, bateau nigno. Mounele, à ça l'andeni. Likamo ezo le kalokuta, azotala ngozotanga zozo ba mesure. Bino bomone zoba. Tozala ka te bato bele bakenda poto na ba document ba ressemblance. Na zuka elongi bona kepe na bionga dona batabe ba kokana. Donc c'est comme mundi za zoba pene. Est-ce que ngana dona to kokana pene ndenge andimi. Azotala ka bino mukola yaki na eloko kwa ya oh ba biométrique. Maka ma chekule silet. Apprendre digital. Et sili ma mosa ba passeport ya mona ma ressemblance. Et sili ya katili kam na mukuse. Mais pour na nini biso to kata makam na mukuse te. Dona ba komi ko teka tina ba bordir ya makadam. Ouais. Wenze pena tala na wenze avai na mona mutu mo aleki habitala po Congo ezonga propre. Bakanga ba bar, bakanga ba garage, bakanga ba biloko nyonso ya ka public wana. Bomona kisa se ezonga propre. Ba yoka kito ba yoka kite. Mais ba osala te ata bo lobby. Na balaba na biso, ba esala makadam, ba kati ba tu mai to sa suda mai te. Ba ki pe biso te. Tu sais, eza na balabala moko no na Ipen ba bola na nga Ipen ba ibi ko na ngo avni Yumbo. Et beba ki makasi. L'état yé à faire avancer on moi pena béton moi 10 à 11 mètres béton. L'état s'il ici en haut lobby leki après lobby mususu wana bana moto ba wana garage na moment auto lo ba même pas 2 mois béton est comme mwindu parce que comme garage ba moto l'état kenaye asisi ka wana kenaye ali batonne baba keto obonga au moins que ba so na kama ba msupe ba côté ba politicien wa ba donc ngaza mutaneno ozo ko clouer vino po dona to ba déjà que biso to a de son espoir te parce que tango mutabonga c'est le cas qui déjà moko bango wendo soki mais wendo kufa na minute combien talaka kokoro kwa wendo ko mi ba danser ba ko masser o kufa te ndeko nanga redi alobaki na kimopangete to ko sala ba carrière ngo l'état bo changer to ko kufa ba génération dona na souk sa place vas-y oyebi tango biso to bande ko kola tozaki na assurance na bato to mona ke bano ba tanga to biga bano ba kwa tirer relève mais ba ba bima lelo sota ke mboka oyo ko kufa mboka na bana bano to mona ba étudiant to mona mona sili auto 6 auti ko sala 4e jour na ye ya examen d'état nde ba sala ba vidéo wana ya sa vidéo bi ngai après diplôme na ngana komi ndumba nga après diplôme na ngana komi kuluna nga après diplôme c'est langa donc déjà yemo azali ko prédire déjà venir na ye. Et bon, c'est la sous à venir nini pour n'amboka. Dona, to le la seule lobby so to zate. Ah, to éviter Congo so to ta on a filmé. Et c'est là to zala. Na éviter so et ça filmer so ya banani parce que tala li kama ba kuluna. Ba to mi balé ba sana do avenir moko ba to se ba bi ba américain. Ba to li kolo ba arabe. Ba kutele ba ndiko bunda ni motivation et loko o lupangu to ya mutute ba so kata na ba machette. Où est-ce que pas gagner nini? Et le côté quel niveau mon frère? Episcopo, merci beaucoup de Konangai. En tout cas, merci beaucoup. Tokomina Souka. Ya a traité na biso mukolo na lelo. Episcopo wa yambo azala ki wana pona ko yanola na mitunda na biso. En tout cas, mandeko to respecter et sobe quand même aza mukolo na mondo ya théâtre. Et sobe a moni arrivé ya ba comédien belo ba sala succès lelo ayambi bango. Et sobe a sali ba succès oyo. Ba comédien beleti ba okufa ba kosala ka ba succès wana te et sobe bo mona lelo wana hier et sobe tangolata ba papa na ye et sobe tangolata ba robe na ye femme et homme en tout cas phénomène et sobe ba aza mutu oyo donc peut-être na moi likamo bo ya mukendenge wana oyo za reconnu que ndeko leader a mis déjà depuis son enfance. A salara accident o ekozaka etorna lokolo na ye et kaka même lokolo lelo tango sali moi faut pas peut-être zongisi sous ba douleur wana comme ça na ye na poto zo senga juste ka ke balandela yango bien ko le kanango za na makam peut-être ya ba mutia ko le kanango mais peut-être ko ya ko lati sa yango un monument lokolo un phénomène sobé en tout cas ndeko ken piana à un moment faut za na moi ba retenir ezali trop bien faut yeba ke non oyo loba ko sala nini. Et sobe wana za mukolo azana bana azana bandeko et sobe wana ozomona azape quand même un grand leader. Nous sommes arrivés à la fin, nous remercions infiniment
l'équipe technique qui accompagne Kibiso après-midi à Mokolo Lelo. Merci Nabino, tout Batbolana Kibiso, tout Bozali ko commenter. Merci Mingi Nabino, Bozali ko s'abonner massivement à la télévision Nabino, nouvelles tendances ainsi que toute info. Merci beaucoup pour continuer toujours ko soutenir Bino Biso ndenge Bozali ko sala yango. Pona ngai tokutani na émission izali ko yamba la simakara na ba télévision Nabino, to pesi Bino Mbote pe Longonia. Au revoir. Dans les soucis de vous informer, divertir et vous former, Nouvelle Tendance votre chaîne met à votre disposition des applications, radio et télévision. Comment installer? C'est simple. 1. Rendez-vous sur Play Store ou App Store. Tapez TVNT pour la télévision et RNTFM pour la radio. Pour répondre à vos préoccupations, contactez les bureaux. Merci pour votre acte de bienveillance. C'est compliqué, mais en fait, Abraham... Merci, Banakin, Bana monde entier. Merci bien-être. Sougala café, logo, na mêlé logo, mais le logo est amabé. Il y a bien pour na panne technique, mais quand ça les langues on a n'enga amabé, ça les langues pour na maman. A célibataire to lingi bino ate so maga boma mukolo bala pourtant zo ba produire ngo soute merci bien-être yango yo lukango benga ndeko nanga alendele ye mutu ayebi esika ko fournir yo autant que tu veux $35 ezebele na kati sobo melika moko de joga bien be moroïde banini tout ça bilialia bivanda vanda musala banini et réparer yo système ya break et réparer le fonctionnement. Fonctionnement, il y a break de break, donc il y a son fonctionnement bien. Tu comme les Congolais, les Congolais toujours gagné le match. Ils ont des défaites, pas de technique en plein match, c'est pas bon. Ils ont là les locaux. Là, c'est éviter de dire, surtout les pasteurs, ils disent que mela, boyawa. Bobenga pendant l'endele, le numéro naé pour bobenga pour les locaux. C'est important. Traitement poison anti-poison yango yo ne ba mususu meli yango avant okende obima o mela melango ça 2 jours ata ba tele loko moi cuire mon quoi c'est bon oyo pe anti-poison donc soko ata ezala kati et longolango alendele mikolo som na bité mindele yango ba pese biloko ba udia po biloko yango bendeza ya solo mikolo ba tchaka poison ato a famille te ato za problème na mututé jalousie car do ba produit yango na anti-poison, OYOP anti-poison. Donc, benga alendele à partir naïe aïbneni oué ozwango. Nzamenanga pambola bino mi batte lamboke comme biété. Batwa comme na jalousie oyo tozo comprendre desouté. Bana mike bazo kufa mikolo bazo kufa ba otiana bana bébé ba poisson. Donc toujours zala nanti na ndenga na nga na ndako, c'est bon. Que Dieu vous bénisse. Bien-aimés dans le Seigneur, shalom. À vous qui ont un grand cœur. Bino bao mitema nzamba pesa bino mitema malamu. Mitema kosunga. Fondation Alendele na orphelinat Christ Rédempteur bana posa na bino. Bana posa lisungi na bino. Bano baboti bakenda. Bano bazala moya kotanga te. Bato bana besoin lisungi. Bino bato wala mitema malamu. To wana posa ya lisungi na bino na orphelinat Christ Rédempteur, la Katia Fondation Alendele. Kanise loko. Eza yondolo bakie, ozanzambe ya bana bitike, yo mokolo bakie, osungaka basi bakufela mibali, pona nini pasi ya boye o nzambe. Ils ont besoin de vous, de votre pain, de votre bouteille d'eau, de votre soutien. Et ça serait une bénédiction pour vous. Pour votre famille. Que Dieu vous bénisse.